Bokomi choko na mbongo ya shako. Bokomi minene na mbongo ya shako. Bokunda mama shako. Bokunda mama. Bokunda shako. Bokunda shako. Bosi bolie mingi. Batikeli bino pe ba loso mingi. Batikeli bino pe ba fufu mingi. Bokunda mama shako. Mesedario. Boksi dario netazi ni. Bosi moko boye. Munoko pete poshi zoba. Matembela simanda ku ya pete boksi dario. Netazi ni. Bakunda mama shako. Kuma yo musali anzambi. Oke neti pa fali fali abenga na yo. Sedu honte. Bakangeli yo porto beti tiba fungodite. Ma wana yo. Mese bene. Bukunde la biso mama shako. Mese bene bokunda ye. Bosi bene nangai. Yo musali anzambi oke neti pa fali fali abenga na yo sedu honte bakangeli yo porto beti tiba fungodite ma wana yo ngai na kofuka misa musicien misisa kofuka misangate ngai yo yo zomona ngai yo même president ko benga ngapena lobby president akoyate nazamo sala anzambi yo ne yakoluka nga president akoya tomoni ango pa papa oyede Oede po président Bengi alo biaza na tante. Adoza président na zo voyager. Président sister ebi se soki na ko ko de to solo la. Eza iner di temps. Mais yo mu koloni ni boko ya bon. Ba posto bino ba pasteur bo wele la kesa ka yanin. Bo wele la bo konzali kolote na ba amo ba za perdite. Ebe la ba ndumba ya mu pono bozote yete. Ebe la ba ndumba na victoire bozote yete. Kaka bonke na kaka Kolande la makambu ya politik. Boke la kolande la kaka lokoso ya kowela mbongo. Oh, bokunda shako. Bokunda shako, bokunda shako. Bosi bolie mingi, batikeli bino peba loso mingi. Batikeli bino peba fufu mingi. Bokunda mama shako. Bokomi choko na mbongo ya shako. Bokomi minene na mbongo ya shako. Bokunda mama shako, bokunda mama shako. Natangi kombo ya mututeme na lobi. Boku na mama shako na lobi na mupepe. Na lobi na mupepe boku na mama shako. Mama shako komi Thompson na bino. Oyo bobomi na kaji ya mor. Thompson nebe takata ina nena mor. Na chambre fad. Shako asa Thompson te. Kulimo ya shako ezo yenga. Bapululu bapema na kimya. Mindondo apemi na kimya. Zamba lola, zamba lola, zamba lola. Tu portes bêtises au continué. Tu portes bêtises au continué. Tu portes bêtises, zambé. Naboaka micro yotonini. Bokunda mama shako. Muli mama shako zo yenga yenga lokula mupepe. Soka kena matongo mama shako zo yenga na baba. Oke na Victor mama shako zo yenga. Mama shako zo yenga sika ya kuvane zate. Po bokundi yete. Metropole za polele. Boke neko kuna mama shako. Sai ya pesa ki deja kei na ye. Na korbia. Mama Bervi. Mama Bebete sete bakunda mama shako. Mama Denise bakunda mama shako wa umeli. Mama livlembe bakunda mama shako aumeli. Aumeli. Ebe menino zo umela boy. Bakunda mama shako topema. Topema. Moli mama shako yakiko rekamena pongina ngai. Ekwa bisangye veki beta sete bakunda ngai. Moli mama shako lobi bokunda ye, bokunda ye. Bokunda ye. Mama shako lobi nange veki bakunda ngai. Avec Pascal Mukunda makunda mama shako. Vasilo me makunda mama shako. Mulima mama shako etikinga kimya te. Etikinga kimya te. Bakunda ye. Bakunda ye. Bakunda langa mama shako. Ya Willy Sanda bakunda mama shako. Bakunda ye. Jean-Luc Mukoko bakunda mama shako. HT Kazaji bakunda mama shako. Bakunda ye. Yuri bakunda mama shako. Yuri yo borser kuna na France. Bakunde la biso mama shako Yuri. Bakinde king.
bakunde na biso mama mesedario boss dario netati ni boss moko boye munoko pete poche zoba matembe la simanda ku ya pete boss dario netati ni bakunde mama chako mesebene bukunde na biso mama chako mesebene bakunda ye boss bene na ngai papa levu kila papa pardon bukunde na biso mama chako boss dario na ngai nafuka mi papa tindanga bitinda nakende bitinda ngweza la kaka na weste na monogram nakende papa nakende bokundela ngaye honorable ngudi nanga na leli honorable mokwa mona na kapamba te mesoka mona ni histoire changer bokundela nga mama shako atungisinga mingi na pongi ngai.